Voilà, voilà, chers internautes, de retour vraiment encore une fois. Bienvenue dans votre émission Réponse à nos questions. Ezara, présenté par votre serviteur, le mignon de la presse congolaise, Brad Bumba Babi. Les solo car actualité zo continue avec Kiki JD. Kiki JD, Eza album ya fait rigolo là mutu. Vraiment ils ont marché en plus ils ont bête na nenga liboma. Tozui moko ba musicien na ilunga babi yepe chiluba e bête na nenga tokos. Tozoi qui vraiment chez na parler sans plus tarder to mekobe la ilunga. Toc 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 ilunga. Ndeni ko ilunga. Kitoko père, kitoko. Santé ndé. Santé kitoko. Tomara ba PFR. Parler gâté, parler toi, tous regarder, tous regarder disque na parler. Choyate tous regarder disque. Toko fa na biso so déranger te. To fa na ta bani. Le pe anto boy lisola kiti to fa na se ngana na ilunga poto beta lisola chiluba. Sans vraiment plus tarder, avant de commencer cette émission, je voulais saluer maman Geneviève et puis papa Edo, Babibino Mutubosimi, Bobenganga, dernier fils Nabino. Salut à vous, je salue Franck Mamba, Lévi Paye, je salue Ferrand Vouvunabi, Binonio Sonabo Saint-Binoté, salut à vous. Sans plus tarder, je salue Drogba Nangola. Luanda Babia le 15 juillet déjà sur le terrain, Toyamona Neumora bien. Sans plus tarder, Tomera Ozoa, Ilunga, santé de APPL. Santé kitoko magamutu kitoko. Avant na bande émission na personne mbote na Brad nos déplacer oeti parler aux images donc ils arrandé boy devant abino ba journaliste yango donc merci vraiment na ba fantique na biso ba fantique ka ilunga ba fantique Ferregola donc kitoko vraiment Ilunga Kiki JD déjà et bandi et bandi toki chiluba na kati babinzi monezo beta to mona ba bag qui signé aussi mi pour après ça vraiment tout le bandinga solo après poisson d'avril ngai na yoka ngara chiluba siko izanini secret musala karati izaya yo to faire rigola mtapesi te ai zanze muna ngai faire na ba patron ngai le padre Ferregola que je salue en passant boss des boss. Il y a un zembo belé, ça va zembo belé. Oh, un zembo na pesi petit na e. Ndega pesi digital, ndega pesi chapé, ndega pesi margaouz, pesi petit na ndega pesi Nicolas. Ndega pesi petit na ilunga bi s'exprimer na le logo moko boye, luka na le logo moko ba charo to développer en yango mo to développer les lots, mon résultat. Voilà, vraiment, on est là avec Ilunga. Vraiment, aujourd'hui, j'ai dédié cette émission à 3 personnes. Le premier, je le dédie à JB Kumaluta. Babi, JB Kumaluta, les pétroliers de Dallas. Salut à toi, vraiment, émission na dédié on pas Chris Kimoto, babi, yom to simbi ba joueur tout na Angola, na Londres plutôt, na Londres babi. Et ça, Chris Kimoto, et puis je l'ai dédié aussi à Aristote Kitambala, les managers les plus propres. Vraiment, na Sukisi, les lots vraiment émission ça dédié quand on va tout mis ça touana. Ilunga, sans plus tarder, Tomera Ozo, Tobi, Ilunga bano musique wap. Te ngaf ma bandeli musique nangala na Mbujimai. Naza mwana Mbujimai. Ano mouta. Shi muluba wi na mouta. Na mouta na solo tongo. Mouta tongo. Sko lelo za kishasa sko. Aso lelo sko ana kini asa makambo. Na asa makambo na uta Mbujimai me. Sko lelo na kini na usala makambo. Ezalaga bongo ba uta kaka batu basalaga makambo. Na Ilunga yo pas faire oyaka nani. Tout banana pe ali solo. Et pas faire oyaka danseur. Oyaka na mbamoko uwanda kuimba. Ngai ba kona musique na biko bina. Te omoni sikoyo Ilunga yaka musicien. Siko tellement na coach na mouvement na moni ba compétence na akinango. O ngana la kinango na mouvement e bala na kivimate. Na kivima na c'est trop, na kivima trop. Na pe mwana mke ba sérieux. Sikoyo presabi a quelque chose de très important. Yo ndo aboye. Zana ndezo bina bien. Bina kana mais avec le temps coule sa boulot. Ndé avec le temps na travailler, na zape wana, ba coulisses to travailler ti. Boko yo kana na imba na nzembo este. Nzembo liboso bimi na ngoza este. Este bena mutumbo eto lekela yi RDC. Nakaja kapasu chumushidi, chinji chakapasu chumu kwata weyo.
non so ba jama obi angoti on so eleki tellement de répéter quand on peine chaque ba idée presque bien attaquer père attaquer donc voyant abi oza makambona kasi na ye bon ndeti to komi na temps ya album qu'est-ce que j'avais dit presque est-ce que oza na idée nzamo roboya achiluba po photo disque photo différencier et comme lokola disque oyo to betel sous-té et comme lokola boîte noire té comme lokola qui derrière toi to changer sous style ça après oui toko nazama wa quelques ba idée nde mona misa idée nze mona na yo mope au contribuer qui na ba idée oh nzembo na ngai o faire apesi te faire apesi espace yemba mais apesi pe na nzembo ndezara ke ba pesi ndete liot na apesi ka nostalgie eza bongo te yanga presque na pesinga po so bi presque pesinga presque yebi chiluba te presque za muluba te oza nzembo wa chiluba ngam tunaye na idée wana presque en tant que père ponde ngana yelaki yango yakinde mususu tanko presque simbi yango et comme siko électrique et je suis conforme do à droite na yango au mona les padres donc j'ai zabongo donc on continue yango moni lelo zabongo na yembi grâce na ye grâce à papa mo malamu abi ko encadrer pour les padres na ko sayote na mona na ngai ba leader o ba compagnie o na ba simba ba personne bango presa za misi presa toboli biso ni matoi fort ngani na bona ko telema pe bona yemba danger na n'importe quel chanteur bino bona ka danger ngana ko yemba na compliqué mais quand on beta moi elo moi mki ya chiluba o ngana yembi ya album ale wakafuka dinanga wadinanga weyo mufugi wa byansu wewe le padre olo binini dinanga dikadidi kengesha Clorensai izi setola odete yoyoyo chibambe yoyoyo goigazaji yoyoyo donc ezama yango mto ekangi sans vous flatter sans vous mentir qui n'est a tombé pour le monde entier na mikili est tombé grâce à Boro vraiment yé makambo nango donc merci les padres vrai coach meilleur coach pour ba coach was belé obi ba coach was belé mais ba bengara mo hein bengara plus que ibenga zaka yemoko les padres champion d'Afrique leader oyo donc alongola ba leader ya Kinsoni le leader donc champion d'Afrique yem to sambeli bango o mona donc yem to zu trophée ya Afrique skobino comment na jet set moi na intel et puis bamsu ba longa ponga yoki na nzema no baki Mathias là yo comment no sur roi moi na faire rigola mobo pour Mathias ale kinayo et comment na bongo ya moni faire apesa bino oyo apesi o même msu bazuite to moni Davido kuna biem tabeti Davido mtabeti lakio petit on a zande trop pressé na lingu to tuna makambo na ete zano aye mouvement sika on ba musicien on makambo zo ba musicien za pressé via pressé oye na poster okuchi mutu na poster oui malgré obiko beta malgré o de berné ko beta oye na poster okuchi mutu na poster wana penda na kuchi na poster wana ba peso kaka privilege ko lega oyo kuchi na poster yalo ko la yo boy ozana poster na yo ndo ya boy umuni kamba moko boss na yo ale marmoko a changer na mutu mususu azo mutu sona akuma kusema mambo yo salaka yo ko sepela menga na yoki David Abi Chiluba nani yo azana David wana o yabino David David boy ende Davido Davido Chilamwina ngana yebi pechi mo la kalibanda artiste mo la kalibanda Davido Chilamwina te yeshi yeko me akuna te wana zake a prouver bino ke yem tabeti Chilamwina yem tabeti nini yem tabeti ayo mais yem tasimbela ki nini sima wana bo marka uza ke wapso ya ko simba po ya dana doubler abengi marka uz pot de fleurs te wana zilo baka wana zala kaka abi marka uz ya beta nika na ba concert mais na studio zayi bozaba na kini boyebi ka mutu so de a déplacer ne a lubaka poni tango za ikona bandolo bate a logo te David za mwana fa ye kola na ebele fa ye kola yango moni yake pressé au sala pe logo te to sana bino na utu no David le za wapi aza logo te aza trop teti aza pe passe faut na patience vraiment na vie ba kende na ngomba ngutende bango ba kende abeti nini
Oh, abeti kiki j'ai des mobimba. Yo. Bon, ngana zana be élément na tourna ki ngokaka dimanche passé. Mon frère, ko omoni na vie ko sinenga. Ko confirmer likambo yo yebité. Na zana be élément to ko lekisa na la kisa. Yo ka te expliquer yo kan surprise faire rigola à cause de 10 canaé après ça David Abeta. A confirmer ngai. Mais ko si yo bazo ko sabino ka boye. Yango zo mona bazo finga bazo leka na ba micro na bino ba finga. Bo permettre bango ba finga ba na mike ba Davido so leki na balabolo yo so Davido ngo so Davido so leki ba yebi ku te ba ko mona lokola petit moko ba de prendre musique donc ba yebi ni ku te yo ko finga mutelo ko Margaus David Margaus ali kolo na makambu mais fait abi fait bien abetaka David to ko vanda wa to beta obengi Messi za ndenge nini to ko vanda wa te to beta makambu ya disque to beta to ko vanda solo petit na confirmer na nga ke mtabete yem to beta te comment tu es solo petit on a te yem to beta te abeta te pe abeta raté to beta ka shebi soza Marcaus Charlie Solo Adi Solo Nicolas Mabuma Aulu Bater David eza doublir fona nu ayoka nanu ba oyo akuta bako pese makambu te ko bando beta te yem to beta te c'est faux archi faux azo sala kaka tellement il se soit longo aluka argument na ye abeta te pe ayebani te azelo ko te. Voilà, chers internautes, on est là vraiment avec Ilunga de Ferregola, JB Kumaluta, les pétroliers de Dallas. Babi, émission na dédié on kapona yo, na dédié on pas Chris, na dédié on peut pas Aristote Kitambala. Ilunga, siko album nzembo na yo. Ocha on peut presser pas presque assez long à ta clip. Na ochango nini? Ocha peut presser pas presque après et ça ta clip. Bibi biso na Congo qui ne a mingi clip ntesa la buzz nzembo. Na cheni une pression. Et osenga president. Musu mabe makambo yango. Okucha pression na ndeni. Po tango disque ebimaki, muto chaki nzembo na kati album za press. Sikoyo press ndeza wana, ayebi ke photo sala clip ango. Mais tu ebi ke ba clip monsieur Salamana ngote na ba. Yanga ko salema ngai na kolinga ti ye moko po ye moko deja asana bule to sala clip na ko yebi sa ekuto lo wa clip te. Press moko yebi ke photo sala clip na Ilunga. Presa yebi ngape na yebi nako presete buye nako tunete ye moko ya maître biso benga ke maître du temple yebi makamutu nyoso ya salaka ngana go yebi se eloko teza vena nga yebi ke ndia yebi sekinga batu bakolinga bango na clip atosala clip mais na kimia na calme na malembe na lingiteke na ndo sa pression te on les a manque d'impolitesse. Voilà batu pe bobenga ba féliciter à propos ya nzembo. Donazo na ba félicitations zo utamsika faire rigoler abi ola la té donc ba pelle na wala la ndeni na sa pesangi makambo pesinga de makambo na wala la ndeni ndako ekomi sona vandi boy lelo ko kundela zuka tana wala yo si pendant le papa bobani donc ndeza wana praise merci na le padre ve petit nae donc na Québec nazana na félicitations ya groupe ya Vienanga Enik Josué Kakudi Canada États-Unis kutuko lo bakutute le félicitations donc ngai kutuko ndenga mabete kin mobimba tiba na nguba po mutu waza succès ba ibela kana bana nguba ba sirer ba nini donc ba félicitations ezo utana bisike bele Vienanga susu de Kishe Luvumu na Rotterdam donc Chiluba tombé à mort donc n'habite so tambona na micro wape journaliste tambona na micro tuna batu ngada na confirmer na baga après poisson d'avril si tu fais rappeler son nzembo cartonné boy c'est ko simbilo ande qui c'est boni nga mutu na amona babagi Kevin Kanza tatano o film da pesa te o mona o ezaka makambu ko ya wera bankoi ba ozana nga makambu tozana ngona mokili makambu fo ezala ye mutu te biso famille biso tolaka batu te pe nga na mwana nzambe ngai nga otala parcours na ngai pas président pas ferité et pas président ferité donc parcours na ngai omona mnage na patient no mérité oza fruit na ngai no liango na pété on sait combien d'années pas faire ah mais na 9 ans kuna tu vois na 9 ans so 8 ans 9 ans mais tala siko félicitations makina simbikisi félicitations yo kwa ya na nzambe te nzamba ko sala te bona musique na nzamba
Nzambe mutokele batutu. Et kokele kokela biso tuto yebi na ba kokela biso tuto yebi. Ebo yo biteke Nzambe azana na yo ti yo sa nzembo wana okota mabondeli o prier alobimi nzembo ko no beta makasi bo. Yo ndimi. Kota na mabondeli na solila Nzambe nangake yo Nzambe oleki makambutu po yo Nzambe yo mutopesa batu mayele basala makambutu oyo bakisi bani siko ngana kimi bakisi na kimi ba science na eka ya pana yo moko mutopesa opesa batu mayele nzembo nanga fo beta kande to sola kina Nzambe nzembo zo beta kano nzembo yo cartonné ne bisaki bango ke nganza nzembo nanga ko beta biso do lokola teke leader moko boye apesi bino chance na banzembo beta te to monango na ba orchestre ze bela ba leader moko boye leader moko boye azom na mutema apesi bino banzembo boyemba banzembo ba musicien banzembo beta te ka générique nde toyoka mais biso déjà toyoka mnake so telmi boye ilunga nzembo no danger ilunga wa musique yoka ni yanso bimisi boye donc yo l'exemple que tel père tel fils. Voilà, chers internautes, vraiment on est là chez Ilunga pour parler un peu de Chiluba, sa chanson dans l'orchestre de Ferregola Jet Set, dans l'album de Kiki JD, qu'est-ce que j'avais dit. Ilunga, parlons un peu de la production. Vous êtes produit 2 fois à l'extérieur, il y a de la Russie en Europe et puis Tanzanie, Bobete Tanzanie, ok, Russie. Bon, Russie nakendaki te nazwaki visa te nakozala presse te naki prêté ok Russie nakete pe bakendaki pe basala ka concert moko peut-être na concert wana nganzaki peut-être utile te yango moni natikalaki mais Tanzanie nakendaki concert Tanzanie lekende concert kitoko superposé donc to beti ngo kande to beta kango nzembo muto ashebe esalaki makambo kuna na beti muto ashimna muto yepe na bo ta dollar. Ebi to zanga mo pete Kevin Kanza zanga ni transport et pas Ilunga. Ba Ilunga babi bino beti ba évadé trop bon banda boule soni ni ba évasion banini. To ba pe ba programme ba to msouté na orchestre babi Blaise Mpolo secrétaire créateur. Créateur ou bien Yoka. Azali azamukolo abima mozo sala azamukolo abima ka orchestre bon ngavuma à part netukuta na kana rap libanda boto solo la mutango to beta solo mouvement donc mutu to azana orchestre Ilunga il faut yebaye nani marka uzo yeba Chikito Yeba. D'ailleurs je salue Chikito depuis quelque part, je te salue mon frère. Donc bon c'est faut baïba yo po yebi ke Blaise azato azati. Ngana yebi bangote ezala ba Chikito ezala ba Blaise na yebi bangote ngana yebi ya sheta ngana yo ya no Jet Set mama au travail ngana travail na bimi ngana nana est-ce que yo kuti ba camarade ba musicien ngaza ba camarade na ngande ora ngama musique so na yeto kutani na musique so musique asili ikamarade yangana bino esili na ke kuna nga au nana ba Shakara nana ba Jika nana ba Kifaro donc ngaza ba tobele na tamba bango na tamba na musicien yangano kenda no pas faire faina Mathias banal faire rapper sa roya yo yangwa ba msuba olongwa na bango ba mo ka ke faire ota rabana na ye ota ba Shikito ota ba Blaise banan bon natanga Blaise te ba msusu voilà yangwa occupé bonde yo bika maman faire baza omuni bango ba okende na vimbangu bakenda na vimbangu tepe baza mutema ngasali 9 ans na mouvement mais ba voix je vais na kenda te o ebite yo ngana kinao est-ce que Ilunga fashaka point na kimite nana makambute na bina kana fort na msupo ba proposer au teo héritier le soit proposer pena botaka Olympia OK te si n'importe quoi Olympia ngana banga Olympia si yo mo ngana ndeni ngako banda baba na raison ni baba balu baba ka fier ngana fier te na lu makambo ngaza nga Olympia ni Olympia ngutemba baluka ndenga yi ngamtu nana makambo ngamtu nana je le sobe concert betemi na mikili Ilunga foza la wana abeta Chiluba abina bango nde ozala besoin na nga besoin na Olympia te nga Olympia na sa ni sa ila bulo na ngati nga za mona kin
so musala permettre na ke poto na kei na zongi so ke monte na ke Tanzanie na tanta na asali musala na zongi wana toka na Afrique yuka si poto lelo yo kimano mikili yo sono mikili paradis te mikili zaka poso zali paradis ba presse balinga bafanda bango kuna tinma ba faire déjà à comprendre na déjà à lona lelo kimilani vina ngasko ebonga ngona kimilani ngasko na uchiko yemba zembuna ngabo lelo yo ve wana soka proposer yo ninga proposer na achelo moi ve wana OK te ngaba proposer ka ngai déjà tala ngai naza le seul musicien na spectacle pna ya kisasa on to la kabol spectacle vraiment en Afrique ngaso naza te spectacle on les a bien te ilunga a fait na bete ba fespam dona na mto spectacle ya au niveau de crime oko croire te nga obete musique toutes les musiques oyo ko bete la ngai nga na okota na benango donc naza mto spectacle la musique ngosko na go ne siko na oyemba le padre ayembi singai tasko ne makambo yo mata est-ce que mutu neti nga bona ko batu kuto pama bayeba ni kutute ba pesa ngamba mbongo baki ba orchestre bonga ilunga dala nga so na bimino libanda boy okomona ilunga donc musicien koni yali kukumata ilunga na kombo wa DGT ngade na boya na ngai nalingana ngako kendera nga ba kendera ba orchestre ba ko lelo zawa te ngapna lingana ngai nafana na mutu pe musique faut un objectif ovande zo sala nini o coach musique po baba me poto ke kimoto o zubete musique po o vande sama kambuno yoto o bete musique ngasko no bete musique po carrière na ngana e mata e kola nen na yembi boy na moniki na ko isko na musique na yembi na champion d'Afrique na yembi na ferry yo bi combien de watu baluka bayemba na ferry mon président jamais mais ngade na yembi ne fit ya kaf pe e kangi sko e bisanga nen poto batindela ngaka mbongo batuka poto batu batindela ngaka mbongo ngana kulia ngoka na kin ngawo ta poto ba utinda mbongo ngana ulia ngoka na kin ngai poto na keka na beti musala nanga na zongi peti obi peti nanga petit frère oyo nani roi David obi roi David ana mikili oyo wa kesusu avi matama koma libumu asala kaskoni azana mikili il fait rien asuna gazete azaki na kini awa apelaki lelo zawa parce que web sanga nake mikili nake kima ça n'a pas de sens ngana kinoa ngamna ko bakukundela ngana ukufela ngana kino mikili na ogeka na beti na sali musala na zongi akira sali musala na zongi makambu tu ezao. Voilà, chers internautes, vraiment, j'étais là avec Ilunga. Vraiment, je peux jamais clôturer cette émission et puis sans dire un grand merci à Chris, Chris Kimoto et puis à JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas et Aristote Kitambala et puis Lux Pereira, salut à toi. Je salue Glody Jika, Bobby. Bras droit vraiment. On appelle ce bureau, il y a Ilunga, je vous salue aussi. Ilunga, vraiment, on est arrivé vraiment à la fin de notre émission. Ouais, un mot de la fin et puis programme mouvement. Bon, on est tous aboyés, tozo répéter, tozo que le banzembo, zembo za sika. Tozo que le nzembo, on entend pas voix chez Ali, to kende ba pour moye bango mais moi de la fin na pesi mbote kana ba viena ngai na pesi na numéro na ngai de contact plus 243 81 86 22 748 numéro na ngai ngona donc mbote na staff ya Ferina nous le padre ya dada prince des Aunda venanga Berado ya dada donc na pesi mbote na Cherry Gola venanga Enik Josué Kakudi de Kisha Luvumbu na Rotterdam na pesi mbote na CEO David Kabeya venanga Fabrice Kabeya na États-Unis na pesi mbote na ba fanatique na biso tout o ba yebike ya ilu sazali numéro yangwana to solo la to ko mama esala pe mo bien banin mais bo benga nga po besanga te o zambongo boye kende bote ngata oyo na satan ya botako rompanga ite solo kana ngoyo moko jamais ngam tuna yembi bo ngam tuna 6 na kini boy nana 6 na kina minito ya kafu na multiplier ko makambo sko na ndenga décret okorompa ke kindoki ngwana okorompa nga sundeni ngadwa nga mwana sheta le ngafana na ndawa sheta afana na ndawa fere gola dona mwana ndako mwana pale na makila wana le longo nga liboso fwe kanga esala pakai e bouger e kimisi bato
Ouais, parce que tu le qui bateau. Ainsi que le micro aussi, c'est une mission vraiment. Je salue vraiment, je salue aussi Abel Diba Lababi, un grand joueur de rugby en France. C'est toi qui fais la fierté de notre pays, il n'y a pas de comme toi. Je salue Princy qui sont à mon ami, excellent Kining, les docteurs, je te salue. Je salue Cleverly, je salue aussi Benny Gomas. D'ailleurs, toi, je fais comme ça. Appelez-le 3 fois Neymar. Neymar d'Afrique. Benny Gomez, je salue à toi mon ami, je salue Stano Blazo. Merci pour le bac, vraiment mon petit, au Salibiso fierté au Salibiso. Salut bien avec 63%. Salut à toi mon petit, Shadei Bumba, Stano Blazo. Je salue toute l'équipe de EHP Media. Je salue Kevin Kanza, celui qui était derrière la caméra. Je salue les cordons Eki Bumba. Je salue maman Geneviève, maman GH, papa Edo. Je salue Chancy Amani. Je salue Manda Amani. Je salue maman Gisèle. Je salue maman Brigitte et je salue tout le monde. Vraiment, on se retrouve juste à la prochaine. Bye bye. Ilunga, Yum aussi c'est une mission. Vraiment, mon bras, tout les manteaux, au Fandara aussi ça. Si c'est la mission. Jinanga dika jidi gengesha galia nojika orsini lumene wagavuga dinanga mwewe yesheta olo binini jinanga dika didi gengesha shakara wetu odete yo kifaro yo donc makambo zande boy apesi mbote na watu tu bozonde temps DJ Show mo petit Jésus oyo petit no ya ilu akina bango likolo kitoko